DMTV Info, votre chaîne d'information en temps réel. La politique, la santé, le sport, les faits de société, la musique, les rumeurs et bien plus encore. Vous découvrirez cela dans notre chaîne DMTV Info. Alandi ya DMTV mbote nabino esengo eza toujours na ngambo na biso poto yebike boza ebele o boza kolanda chaîne YouTube nabino DMTV. DMTV proposera nabino actualité mais to proposera nabino pe ba analyse na ba réflexion sur ba sujet d'actualité, ba faits sociaux na ba réalité o toza kokuta nango na mboka na biso République démocratique du Congo. Lelo lisolo to ngito solo la ezali mo réflexion pe o to ngito sala ya mo réalité oyo to monaka en tout cas na milieu ya biso ba congolais notamment so na lobike professionnel na local beaucoup peut-être ko raisonner toi na monde balle neti kalate to beta ba éliminatoire ya Coupe d'Afrique wa Léopard na biso e kende Gabon e ko beta so to lobi ba professionnel wana moni ba Yannick ya la Bolazi ba die merci Mbokani so to lobi ba loko moni ba Touré ya Gaga ba Mputu Trésor o moni ba joueur belé o bazali na kina ba Dark Kabangu moni balile po makabi ya vita amen ndenge ya système et comme professionnel donc moi na poto donc sur na famille bona professionnel te eza moi pasi donc ce bozu neti moi matanga batu ba retourna te est-ce que ba pro ba koya donc ce ba bon ba pro ba koya do ba mikiliste bana ya poto ndenge to koma ko benga bango bon oyo bazana Kinshasa donc ba loko Kinshasa to so ko to zali susu menane na province na intérieur wana ko na habiter ndeni ba benga bozaka local mais eza moi genre côté nande moi kombo pesamité mais tozala ba pro tozala ba loko alors to luki to ça la réflexion oyo po na ba réseaux sociaux ka ndenge zalaka to kutani na moi ba information moko ezotalisa biso incompréhension ndenge za ko régner entre ba professionnels donc ba mikiliste na bande ko na bango batikala na mboka oyo tozali ko benga aba loko incompréhension na ndenge moko ya sakanate. Alors pour comprendre le solo ngo tozolo bela na nina okisabino audio oyo tozui na niveau ba réseaux sociaux kaka oyo visiblement professionnel ndaza ko se plaindre par rapport na ba loko ndenge basala kaka awa na kin surtout hein donc ba loko moni muto avandi ndeka koma bozo comparer ba la mikilo bi pena non te ba la Londres na ndenge pena système ba leki o ya Panama ba leki o ya bela donc o ya lola donc baleki bango Londres nde to sentir bango nde makambo ne na kine koma ko lobama donc bana Londres nde makambo bango nde so ba yo zo sentir que ba sala bloc à danger o ya ba Panama wana donc bango tamsu ba yo distraire so kana ba forme so landeli pe moi neti genre o ya bela o boy alors mikiliste moko a sepelité la ba réflexion wana o bana kin bazo sala ba comparaison o bana kin bazo sala à réagir nga lobby makasi na audio na zo sabino et na sima na etant tozonga to beti suma le solo muke na esko ko pesa bino un exemple oza ko illustrer bien ko swana wana ya banakin na bana Londres cette fois et ozala en vidéo. Je vous propose dans bolanda mon ami Kili oyo bon na sima biso to placer pe moi mon abiso après na laxi bino siko exemple wana na le bio mon na banakin ndenge ba swana na professionnel et bon na sima to clôturer le solo na biso. Je rappelle que boza ko landa DMTV soko za na abonné tende konanga mi abonné na chaîne oyo ko bossa na pété ko activer notification juste un clic sur cette petite cloche oyo ko mone ko apparaître pour yango ko permettre na ora takalsu te ba prochaine vidéo to tia awa suivant mon ami Kilio et bongo nous nous retrouvons tout de suite après. Yenge keno makesa munjila Kongo mbote na libota na bana Nzambe plus nusuzwami kututo kolanda audio oyo ezali makuku matatu malamba Congo Angola Congo Kinshasa Congo Brazza mbote na biso nyonso libota bana Nzambe bandeko nazo tata manakaka dossier ya comparaison esilité lelo to sisa penza ya batu ya kachopa ya Afrique mikolo yandi to kokota ba comparaison de tozana ko biso mon la poto awa bandeko en tout cas bolimbi sanga bandeko na biso bozaka na Afrique nazana problème na bino te mais quelque part nazana problème na bino una zala ngote bo pesa ngama bo pesa ngakanda na yibiti bo mimbo pona na kati eza nini eza mawa eza kanda
ou bien ezani nazibité niveau bokomo tia biso le ndeko na bino na kati soki pena motema to tuta makena le balabino ba vérité ezo sala eza kati nanga nayebite ne to baka mwana vérité to adisa bandeko na biso penda Afrique nayebite soki motema mabeni bosaka nango nayebite yango na uta koloba na ode uta kolekawa biso to comparaka bino te to comprenaka bino alors que tozomona bato ebele mpe na Afrique bandeko na bango oyo bazwi bakisi bazwi oyo basali kindumba basali oyo basali soki nini oyo bazwi mibala chance bazwi oyo kaka babongi mpe na babusiness bango babongi okuta mpe ndeko moko bota mosusu mpe jipe vanda kare vanda lupango mpe yabi azofutre be azoluwela ye be sombi be azotongisa tomonaka na biso yango normal rarement nayebi te oyo toyaka wana peut-être obana kolobaki ya na biso kuna pasi muta pasi te toyebi ke mboka nde ntango mboka ezotambola malamu te soki lete ezokomarche te na mboka donc c'est normal bino mpe bobénéficie bapasi wana tojugeaka bino te mais bino kaka bozojugeaka biso nga nazocomprendre te na bidossier ezopesanga mawa soki mopesanga nazoyeba te bolingo compare biso bato ya Belgique na bato ya Londres na bato ya France na bato ya Allemagne est-ce bino boyeba mboka nde poto nde mboka na mboka etambolaka mwana poto mwana Londres ayaki atongi 4 étage mwana Londres moko totonga kuna flat moko sesilaki mwana Londres asombi mama na bango ndako kuna soki na alongoli ye na njili amemi ye soki na barumbu amemi ye soki na matete alongoli ye na matete amemi ye na limete alongoli ye na limete amemi ye na Montfleury yango na bino loko boyebi yango komparaka bana bato bino yango boyebi na bamboka bokoma te bino boyebi vi ya Londres bana Londres bosakana na bango soki na kozwilaka bango mpe bakisi na baindia kuna soki bopesa bango mabonza bakende kaka tema bango batopiaka bino motuma kati kokumisaka bino kolukulaka bino makambo ya comparaison bosala bango mosala mpo balingi ndenge wana bayebi vi bino bomenaka te mais balingi kaka kokumisaka bana Londres te c'est pas bana Londres nyonso basalaka kisi bie soki nini eza façon de parler bandeko oyo baza na Londres bolimbisanga eza teke nazokakise bana Londres nyonso ke bozwaka kisi bie nini te mais toyebi ke na Londres en tout cas bino na baindia bozala na bino mpe bakamarade toyebi mingi bakoma okenda bango na nzela wana ya cc toyebi yango ezosala bafamile na biso kuna ke bakomparaka mpe bato me na nyonso wana mama ndenge bazokosaka yo yaya nanga mobali noko ndenge bazokosaka yo kuna yo mwana Londres ezala mayele mpo nyonso ozotonga baflate wana biloko wana nyonso soki ozwaki yo na nzela eza ozwaki yo na nzela na yo ya molili ezala na nzela ya bien iyebake mokolo mosusu yo kokufa ozwaki na nzela mabe okufi osakrifie bala na yo be nzoto na yo bango baza na rien à voir na vie na yo nalokuti bakundi yo te bato mosusu bakekanga flat nalokuti bakundi yo te bato mosusu motuna deya mikanda lopango wana limete eza wapi nalokuti ta mosusu bebango soki ndeko moko ayembaki awa donc eloko mo totunaka pli te toyebaka te ezaka ya cercueil bakende kopondela na oyo olingaki te batie yo kaka na kati kende kaka au revoir na nde bakundaka biso bato batika kosundolaka biso kuna na ta mosusu pierre tombale bakosala te do babwaki yo kaka kuna na bele tikala nango kaka kuna so matete kobima baza kuna te desansi batia kosundola yo kuna bakei soki lelo eloko ekoma mwa batie mwa nini première nécessité liboso baplace mwa mbangu mwa kavole bakoma kosala otikali kaka ndenge wana moto kotala yo te moto koloma matidi te osanfu me otiaki flat mobimba wana do tozaka mayele bandeko na biso bana Londres oyo bango bakoma kobetre soki bino bana Londres bakoma komenya biso wana na poto awa kaka bana Londres basalaki boye bana Londres basalaki boye oui toyebi ke Londres eza na baopportunité ebele toyebi yango biso baveta poto toyebi yango Londres eza na baopportunité ebele baporte eza pende ebele mais na kati baporte ebele bofungola mpe baporte mosusu oyo mpe ezolekela meme na bango bata Londres bazalaka na Londres nyonso mpona kosepisa bandeko na biso Afrique toke sikoyo na bana France soki bakesi na bana France France kuti wana bakeza déjà grand pays yaya moninga kuti boye ayaki na boye azotonga place boye asalaki boye azongisaki boye bana Londres soki bana France bandeko nanga ya solo wana bango ndenge wana na biso balema bema biso na comparaison na bango buzoba wana mais non bandeko na biso ya France bakayu babeta boyebi yango mais na poto mobimbi baza makasi koleka bana ya France na kayu baza te tu abi pena ke kayu pena na poto mais kayu efali na France te otala pena bandeko ya France tongo etali bana basi bana mbali kende pena mabula metro tandi bandeko baza kopakata bambango ko olobi te longo na bovala na bino mais bango bayebi yango te bana France osakanyela bango na bakayu yango kuna so bokosalela yango nde bobetelebetela bango kaka comme ça bino boleka nzela bosala makambo na bino oyo mpe babetaka mo basignature bosinye bapapier yango lokola bango bayebi kaka oyo mpe batekaka soki babula yango kuna bakopi ndenge ezalaka na France kuna botekela bango yango bayebi teke bakopi mosusu wana kotekaka bafufu ya pembe kuna mpe ekoma kosala basacrifice na bafamille bosalela bango lokola bango balingi bino bosakrifiaka bango mpona lokumu na bango ale bobana kotekaka biloko na bino wana bomena kosalaka basignature na bino wana
na makambo na bango kuna bosalela bango na ndeko mose bayebaki oui vio toleka kocompare bana ta niveau tozotindaka bango yango oyo ke mwana moko akoma koteka biloko pemba bafufu pembe mwana moko akoma kosinyaka mikanda bato akoma koleka koyibaka ikwasa koma kosalela na maboko pamba mpona bango bosalela bango yango soki bakopesa bango basacrifice bakende kaka lokola bango balingi ndenge wana toye sikoyo na bana bela bana ya lola boyoka kaka bana ya lola babelgicain bana ya lola bayaya tala biso tokendaka mosika te totondaka na bavitrine soki totoni bavitrine banzoto toteki yango totia yango tosolda yango soki tokosolda yango combien comme ça tokende kotonga kuna bamonaki oui bana belgique mpe bayaki mpe batongaki apo bango balingi ndenge wana bayebi vie ezalaka na belgique te bayebi makambo ezalaka awa te mais lokola biso na belgique nzoto nde makambo toteki yango soki tokotia yango na vitrine te toyei koteka yango kaka na solde soki na commission soki nde tokotekela yango mpo bango basepela na nyonso bandeko eza nango na ntina moko te bandeko na biso ya afrique baza mitema mabe bacomparaison oyo bazomemaka yango nalobi ekomi ntina baleki na kulutu na kati ya ndako mama pene na tata pene aboti mwana mazocompare on dirait ye mama na bino wana biso tokomparaka bango na mama kulutu na libota na ye on dirait tata na bino biso ye vie ezalaki nango tata na bino na bandeko na ezalaki vie moko mama na bino vie na ye na vie bandeko na ye eza vie moko wana bango bakipaka te atalaka teke baleki bata pasi bi babonga par rapport a ye ya kotala kaka bino boza kuna yango bokomi kokoti badivision même na bana bino mo boboti bamama mpenza baboti na biso bapapa eza normalité badefie bino bozolansaka na biso batapoto na yebi te eza normalité eza nini na bino bandeko na biso afrique nazotuna eza nini bokosala teke mabondeli wa bosalaka ntongo midi poko apenda bosangana bamama nyonso bona bakendo mabota nyonso tobondela mpo na bana na biso bakenda kuna bapoto efungamela bango bokota penda babondeli ba 30 jours ba 20 jours ba 7 jours bolala na mabele mpo na biso todoye koluka vi awa mboka bana la majorité tobimaka bamboka wana tobimaka bana mike na baaffection baposa na bino toyekula meme eloko moko te tozwa eloko te kaka oyo mwa ndambo tomonaka mo toye kopota nawa bozalaka te na susi wana teke mwana alongaka kaka na ndako na 18 ans na 20 ans na 25 ans azalaki nanu mokie akenda kuna ndenge nyamani kosala vie susi na bino kaka ke biso totonga mpo bino bosepela yango tozosalaka awa bana bakomi kosalaka n'importe quoi bato bakisi bato bitekateka bateka bato banzoto bakaba mpona kosepelisaka bino sikoyo yo mama vandala ntango oyebake no moto alia mwana oyo misato eza mwana wa liboso mpo efala aya kotonga fula tokomona yango bien yebake moto abebisa mwana oyo koma liboma kuna na afrika eza ndeko moko azalaka awa mpo ateka bitekateka yo komona yango bien yebake mwana oyo moko tiaka motema mwana oyo mwasi ozalaka ne fierke aya na poto asoldage ya nzoto na yo komona yango bien bamama baboti na biso bapapa eza malamu te botikala na role na bino ya kipapa botika kokotiaka zizani na kati ya mabota ya bana bino mo boboti eza malamu te mpo bino moko bamener de trouble eza bino comparaison na bino ale koma compare mwana na yo na mwana ndeko na yo na mwana tata mwasi bokomoluka so baproblème na kati mwana semeki ngani banda kenda boye mwana semeki ngani vi bazalaki na yango biso tozalaki nango na afrique mwana semeki ngani wana tanga yaki na poto ayaki libala ngana yaki libala te ye ayakoluka vi na ye tamoso yane mta bengisaki ye yo lingi tozala ndenge moko mpona nini bamama bapapa na biso baboti na biso antoka koto ya bozobeta mabe donc bokomo kompare biso na ndenge moko peut-être doki tomoni ke fela ozala na bino mayele soki tozala na bino mayele te biso tokobeba na tozopanzana na baninga na bandeko awa likolo na bino mwana nyonso aza na bolamu na ye aza na mabe aza na bolamu na ye peut-être oyo akabilako mbongo oyo mosusu kuna ye mta sukulaka yo azwa swe na yo aza kuna na afrique peut-être mosusu atindelako bilamba peut-être miko oyo akolemba oyo wana tokozwa relève ezaka ti biso tosala yango course mbala moko mpo boti biso mbala biso tobana kotindela mbongo lelo bilamba lelo te moto mosusu atindi lelo te peut-être na nazwi te oyo azozwa oyebi mpe lobi te akoko mpe kobela lelo oyo azozwa beli oyo wana mosusu azwi relève moto mosusu akoya asombeli eloko na kati ya ndako lobi te soki nasombeli yo kiti bato mosusu fa kosombeli yo kiti moto mosusu akoya ta mosusu asombeli yo tele moto mosusu akoya ta mosusu atieli yo pompe na lopango moto mosusu akotili mpe courant moto mosusu akotindela oyo kolia eza esengo te na bana yo boti wana kaka fe ezalaka biso nyonso tobito yo kosombela mapango biso nyonso yo osombela biso mapango boni yo papa na mama boti biso bosombela biso mapango boni bosombelaki biso obebi bino batata na bino batindela bino mapango boni batikela bino mapango boni sisi tobima noki na bandako toya kolukaka te mpo na vi na bino ya pasi wana te boza na bino na vi ya malonga te boboti biso tala ebele ata bana kokaskade biso moko to bana koluka vi moto mosusu omona aza na moins de 30 ans kozwa sabete ya bino batatala mama kuna na bandeko mais biso tomonaka yango normal tocomprenaka bino eza faute na bino te
Voilà, nous sommes de retour. Boti kolanda wana ndeko oyo ya mikili ndenga lobi en tout cas sali ba révélation pe belé makamsu ezaka ndeto yoka ndeto kanisaka mais a confirmer pe ba makambo mususu. Bon au moins na histoire ngo pena so to lobi to loba pour la ngado ba responsabilité eza moi à partager to sentir que mikilisto aza frustré na ba comparaison oyo azomona que la comparaison n'est pas raison ndenge esala maka awa na bana kin na ba loko ande to benga ka sans contenir compte ba réalité ya amboka na mboka obi que certains ndeko ndeko professionnel waza anakin awa do basenga ka bambongo na ba professionnel donc bandeko bazana mikili rien que pour na ka sala ambiance tam sous que na moi les millionnaires fait rigola azobeta kuna ou bien pour ka ase personnel nzoto net na ba Saint Valentin net na ba pour na ba journée de la femme a créé mon rubrique mo ba sengi na epela au lieu par exemple ezalata pour la besoin moko ezali pena primordial neti ko futela tam so ata ba neveu to ba nièce mo ba tik na bango et puis tanga zo senga bongo sans que ayeba ke na mikili kuna bandeko wana ba kemba kana ndenge ya kosakana te ba osala ba kayu moko parfois na ba hiver na ba malili moko ya danger et puis lorsque local ngo ye moko za kosenga ba lar kotoyo sans ko ba réalité mikili tango ye moko ko matalisu na nord bobi kaka nord ya mikili sud donc ba biso koto ba toase bataka biso boy na ndenga se tango ko mata nord a découvrir siko ba réalité wana yepé à son tour au monde a comme une sous kan égoïste pour les quand même na ba professionnel o ya zala ko critiquer tam sous batindele moi 50 €, batindele moi 50 livres, oh mais 50 € on tina bambonga pa pambeza muke azako respecter azako réclamer sans koyeba ke ndeko wana vendre kuna a kembaka. Alors tango ya o koma sko na mikilo monika komi a boakisi complètement en famille oubliant que ye kutupe basungaka ye tango azalaki nanu awa na kin na epoko azalaki kolela lela. Et puis mutabongo ouais au monde ya lisusu aye ko somba donc parler na mikili o la somba ata moi qui kuka na ye moko boya na kini non ya opé ata 1 mètre carré na kini te na mboka pourtant yebi ba réalité atika ki ba famille awa on préférer peut-être yebi ka na système ba crédit am sundeni ezalaka asomba ndaku na poto afutela rango ba taxe ya ba cadastre wana tout le temps et puis au mona ye asa origné asa la xamino na ba photo pas la xamino que ye danger pourtant autaki awa connaissant ba réalité awa donc mikilisto tolandi azali beaucoup plus que s'attaquer na ba loko donc tolo baka ba loko ba ndeko batikala na mboka awa na RDC notamment pe ba na bandeko na mikili pour la ba comparaison na bango bazo sala entre bana ya Londres bana ya Paris na bana ya bela koloba par exemple que tam sou bana ya Londres baleki bana ya Panama bango nde makambu bango nde tomo na mbongo yango atalisi biso ba réalité mususu alobi non ozomona na Londres on ba makambu za mo belé ba masolo na ba India donc ba masolo na ba Indien ba masolo netika ya ba kisi ba mbongo moko boyeneti ya muyeke ba tumo ba lingana bango tam su neti ko sala te mais ba oliaka ba lar na ba ndenge moko boye aye lisusu na Paris apesi biso su ba réalité à Paris côté wana donc na Panama bango tam su ba mbongo pe ya ba misala classique te mais tam su ba mbongo neti ya ba putulu donc ba tumo ba teka na bango ba drogue mo ba cop mo bo peka ya faux na bela ayo vendre la ba mama lobi ba mama ya Belgique do bango ba benga ka vitrine donc wana basi ya ndumba donc bango ba osala mbongo na mbongo ya nzoto na bango donc bango basi ya vitrine donc Londres to retenir Goa Paris putulu bela kindumba donc voilà ndenga talisi pe biso yango na yemo ko moko tanga zoloba on fingite na salibo ete nyon surtout wana po talisa biso ba réalité à mikili a-t-il raison a-t-il tort bino moko ba obo landa biso so zaka na mikili obi réalité o ezala kuna na mikili mais évidemment en tant qu'observateur kaka tokoyi koloba ke na ndimite ke na bamboka na nyon surtout batu bazo gagner vika na lolengo ya lobi ke réalité o ezana bamboka na zaka o atalisi biso il y a des gens qui travaillent bien évidemment o yo bazali ko gagner bambongo na bango pe na ndenge moko ya normal sans toutefois ezala wana mais le plus
le plus important c'est que la réalité c'est selon qu'on est en Belgique, en France ou en Angleterre. Toujours exemple moko par exemple. Exemple moko par exemple, excusez-moi pour la tautologie. Net à Londres par exemple, ndé to yokaka hein, parce que pour la sala moi sujet oyo na solo la kina moi ba mikiliste misatu moko ya Londres, moko ya Bella, na moko ya Paris pour que permettre ngana loba moi n'importe quoi na za la pena la kati ya ba réalité oyo salema oyo les kana ba différents mboka wana. Alors net mutu à Londres epsenga par exemple au moni chez bisoir so net car na yo sali accident tezala ki asika e perdre valeur nango. Alors car wana yo koko zongo retaper yango moi vite fait otindi yango na mboka et oteka ma moins cher pe parce que ça volant à droite mais au sala pena perte était pour déjà au départ au somba ki yango pe na moi primo go ya Dimitri po ezai car moko accidenté. Mais par contre les autres aneti ba pana wana ba bela wana volant gauche tango goya et senga mette kama un peu plus cher et puis les sous yo moko petango saki moi ba calcul et otinda ngo ba montant pe lia ki mo belé nde sala ki tam sous ko iko se retrouver un peu moins. Donc wana salika parmi neti ba réalité oyo tokoki kotalisa na ba différents mboka wana mais congolais o atikala na mboka wa ye makasi kaka na comparaison ko comparer kaka te bana Londres bangonde makambo te bala Paris te mikolo yo Suède ndezo pesa Scandinavie nde makambo te mikolo to tikina na Europe wana États-Unis grand monde yango nde masolo kuna nde jeza kitoko Canada kutu koloba te. Donc ba comparaison alors que yo koma ba mboka na to yebi ba réalité te soki moko atindela ki 200 € par exemple muso atindelo 50 livres yo bani na ko chrétien à côté wana te au côté nde makambo yebi te sacrifice nini nde kwa sala ki maintenant na proposer bino exemple ça ko illustrer bien incompréhension ana entre bana potona bana kin auto bengi ba professionnel pe ba loko à partir de vidéo tout suite ka na ba réseaux sociaux bana bandal ba fâché mabe pour grand frère ya Mr na bango moko akangi Mr na bango atikala na kin awa ndoki to yebi te est-ce que ba makamna ezo marché te yango aye na décision a mema nganga po ba checker petit na ya bi mandoki ba master na ba tomboki na ndenge ya jeté ya onde na proposer bino bolanda siko on se retrouve tout de suite après. Je rappelle là boza Rolanda toujours DMTV chaîne nabino moko bosaka nango oyo bosepela nango mingi so zana na abonné te ndeko nanga mi abonné ko bossa na pété ko activer notification en cliquant sur la petite cloche au komona. À tout de suite. Tosa vidéo tosa vidéo simano ouais ah totala ndoki famille balobaki ah totemina ndoki baba baki chien meta ndoki ndoki baka na besi personnalité massa na biso bache massa na biso koko na libumu balobi massa na biso ndoki biso tabi ke chien meta koko la mama na kubali biso tuto ye badate ko mbeli ke chien na koko la mère tosala ka koko na chien ko sombe la mère na baba na massa bani kotika ba yoni seko zoko ko salisa mama te bo resone makambo susu chien meta ko za na ndoki te ko bata lelo tilo bi mo kufa ko fani na massa ko koli na massa ko kangando kina kibomwana te ndoki kimikolo ezala chien meta ye naksa bango chien ouais tala biso yo to ara chien yo donc biso to ligi ba buso ba tera mboka oyo to lemba bana poto to ba avancer mais époque to ça ko to la vérité pour le yo comment se fait si muta mukili on se basé trop na banganga hein on teki identité on identité ya njili on comprend on zona njili te o yele so banganga ba no so ba n'importe quoi na monde banda nganga wana njili wala mamba oloba eza ya solo biso to abala bandali ya solo ba kosa biso te et puis to ba yuma te mambuvi asali avie na biso mais abeti libanda ya osakana te yo uti poto ça fait 2 semaines oye biso to yebite nganga wana ya connaissance na yo moko ya connaissance na yo moko nga abeta lisolo ya mutu musu te anaki mwa muke ba memanga ba makopo na sekuna na yiba te me kopo ekanganga ya ba jet d'esprit ya ba jet d'esprit donc ba mona biso ba yuma te jia to la wana ye to kena na église et puis eloko boyebi te ya mwa Londres loka bia fungoli biso to fungoli ouais loka bia fungoli biso to fungoli viens moi à Londres. On n'est pas d'accord avec cet état de réflexion. On est des Africains, les âges sales se lavent en famille.
Si réellement il y avait un problème, il faudra bien abattre solo li na kati ya famille. Ça ne se passe pas comme ça. Il ne faut pas qu'on nous prenne pour des enfants. Tout le monde a massé la vision dans Zela, toi, on a le Wando qui aussi longtemps qu'il ne l'est pas. Il y a un sens de. Donc, Maramunio, ça va s'arrêter Yuana et Zana sens à Tamoukié. Et Simbi Pété, comme la banque Simbi Pété. Et puis, j'ai Wayuma. Moi, à ta place, je suis kanga mutu ana nzoto. Ala kisanga kindoki yango, yenganga wana. J'ai Wayuma. Faro osilika ya kosakana te. Bino bajike. Ya poste na bino te. Kisasa to à l'aise. Beaucoup de machines à bino, il faut que ça soit la classe, la kisasa, et là, ça bino boye, on se croit en kisi, on se croit en nganga. Toi, n'importe quoi, Jésus-Christ, aya a changé par ordonnance. Ils sont lignés, va chez qui ne reste pas. Bandal va bon, ma nesinga boye bali zira lianga poto to se mikie to ko mikolo boye nataki na pongi ya chapengi ngai o soki Ousmane Kalunji a soki poto ayo ka ngase ndoki c'est faux ya sipo to poli makamu na bino wana ati Barça ya kala ati ya Barça ya 2001 baseri nyesa obele yeba sorcier ati ka zia kimia to lingi machine bango wana te to boyi ata moyiba te yekanga mutu moko bamona étoile na ekangi eka na makasi alukuta baloko wana. Merci beaucoup Massa. Pina kolada bafula ayuma te ela babétise donc tolingi makambo wana te bato baolanda eloko bacomprendre eza babétise batuminga bamoto donc bazikisinga parci parle eza babétise bafula ayuma te mpina kolada lokola tokabali na famille tokabali eza bafula ayuma te mpina kolada ntina yango bato nyonso bazwa yango oyo eza première image bafula yuma te yuma bapesaka impact na vie te moto asali makambo aza grand yuma aza grand toro aza grand yuma bata bandal balingi makambo na bango te tovande kisasa so tolaka kindoki ele motu te mare na biso aza na bonne santé aza bien abongi c'est bon oyo ayebi ke apublie eloko oyo akomante aza yuma aza mama na yuma ngamdu alobi bana place ochanga te baba yuma donc ngamdu na kindoki ngai oyo moto balobi na kindoki ngai oyo moto ana kindoki akaboye mpena moto aliaka sili kama bamutu mona elongi ya nzambe impact esinyaki esili ntango makambo esimba te yebaki impact esili faut signer contrat mosusu eza te ke obandokanga bato bafula ayuma te na vie topekisa bafula bayuma me toyebi te ngana na komba otaka bakoma bato ate bafula bayuma te na vie toa d'accord na makambo na bino te parce que chien abokola ba mère na ye mona kisasa bosa so batela neve na poto otindaka combien otindaka combien mobala londre bandal bosala toyebi bantacle toyebi bino bala londre bandal toyebi bino loko bosali to regretter les ça c'est là en famille il fallait boya soki hier soit dit ça dans ndoki il fallait boya bo solo na denga famille pourquoi ko yabo ke dikize masa na biso boyete biso na bana biso to sepelite biso to ba yuma te to accepter makamoko na benga moni so to ba complexer na bino to so bisanta na bino to so table bisanta na bino bango bakena na njili même ça doit la baba biso doit la ngaba asa ba ba kopo te kopo na ba vanti ye akolakisa ndoki na yo akangi so bolingi bo atolakisa bino bisanta bozo bisanta mutu ali na ngaba mutu ali et puis ali sekite mutu ali mutu ala travers la police ata bayibi mutu kawapi ata bayibi nini yala kisaka na esika ezali ata Paris bomoni bino moko batele baoloba to boyi makambo wana to bana Panama bana Bela bana Allemagne jembe zayeyo makambo nyonso bomonaki eza babansi eza tricage on est pas la salir personnalité ya masa na biso bayena idéologie ya banganga 2021 muta bokolaka mama na kisasa c'est chien bandali bomoye biango na bien nga mono nde na bwejera na nyongo na nga me mikolo afuti nga te po ayaki na likamu mère aza kobela bandoki abimisa su mbongo na ye bokola mama na ye abolongwa batiration kala miki leloko te couple bino moyesimba yango boli tozongiseli bino bisanta na bino
botiko landa wana extrait o to laxi bino vidéo yo bana ya bandal nde bango baolo baba tomboki po master na bango na kombo ya JR Mbenza grand frère na ye mwana Londres akangi ndoki donc a invité nganga moko ala côté ya Njili ya zaka na système ya kopo so neti muta yibaki loko batio kopo na libumti so kopo ekangami seke yonde osalaki makambo wana donc ba master ya JR Mbenza ba tomboki basiliki les grands frères na bango na kati ya koloba na bango bo senti bo kikande balobi ne balobeli bana Londres o kanisa ke balaki même moral na mikilisto makamba lobi po bango pe balobi to yebi ba réalité ba Londres wana nde bo salaka ba kisi bani do sadi que information o etambola ya ko bebi sa image ya Londres na heba raté soki euta vraiment wapi de même peu information de etambola ya ko bebi sa image ya ba mama ya Belgique ba mama ya vitrine alors que nous avons parmi ba mama wana ba oyo basaka ba misana bango bien neti ba o bazali na domaine ya science infirmière o misusu bazali ba aide soignante ba bulo moko oyo soko yebi yango erataka apenza tepe futaka très bien parce que mingi ya mindela en tout cas ba boya ka kosala yango parce que za na ba horaire moko très très difficile mindele ba supportaka yango te donc moi na ya bela to ya Panama nyonso tout azalika na makamba mabe bazolo bela y compris même na oyo ya Londres donc bolandi boki ba master ya JR Mbenza nde ba tombokeli mwana Londres professionnel oyo aye azwinganga na Njili amemie na bandal po ba chekeka aleki na epe bakangile kinendo kalo ba mister no bakola na ye baboyi ba telemeli ba bino makamba bagwa wana kutu yonde mwana Londres nde mtu aliko sala ngo alors ceci nous amène quand même à une réflexion commune loba po ba makambo nde katoloba ki ba vie eza partagé bo ata binomoko yo za professionnel yo mikiliste oza mikiliste professionnel ya ndenge nini ozo dépenser voir nde to mona ka miso so mona même na ba photo ba kangi mo pena muta dépenser 7 € pour na ko lia kaka hamburger adame hamburger oyo après 1 heure du temps et okanga nango kutu yete za nango béton te na ventre et après 1 heure du temps mona yo kinel susu nzala muke yo wana osombike ba bana yo ou mitraillette au fouti ba 5 € mais pona kopesa kaka tamsu 3000 francs congolais à Pamba oyo zo représenter $1.50 à transport na ndeko na yo o azalaka na kin pour que akende ko surveiller yo chantier na yo o mono siliseliye maloba o kakoli ndeko na ona ko kakolati na suka nango o ko benga endoki o bengele nganga moko bo alaka na Njili ata ekopo na yo biso to yebite so ekopo ngo sala nini ya ko kanga ye ndoki o mona ke o uti mikili donc pour comme o uti mikili commission excellence ça dit que ba professionnel penande bazalaka wana ndenge bozalaka wana pona bike bozola pe biso ebele bon nyonso tout balaka bongo te oza wa libanga na mulilo oganga ai c'est que ekangi donc professionnel a uti mikili aye a komi lokola excellence donc na niveau ya famille respect ezalango lisusu te na bakulutu ya famille donc ça dit que a se permettre na même a gangela bakulutu ya famille voire même tam susu noko ekotala ye parce que mwana nkasi a uti mikili tant noko akomi akuti professionnel afandi na kiti akotelema na ekutu te po apesa noko na embote au mona tikali neka na position na kovanda noko na se diriger vers ye pour que akopesa embote ba comportement wana nyonso tout makambo wana nyonso tout ndepe photo bannir toboya le fait kokoma professionnel mikiliste parce que na mboka na biso voyage ezana no loko moko ya luxe ezelo loko moko na nto continuer ko senga ngo panzambe mais na ba mboko bino bozali wana o soko yelelo ngo ke na otam su tour na state so wana mukanda na yo ok na yo oza poso beta tour ata la moi Japon ok na yo parce que ba ebi ke ok no zongo za na profil moko ya muto ok ne pas ki mati mais siko ba biso koto na mboka to za na mboka o ezo senga ke na kota pena ba prai na sala pena ba jeûner prière pour que visa na zoyango na kota kuna voir même na zota ba risque na nzela ba Turquie wana na mai wana na kataka na ba dingi wana pourvu que na kota Grèce et puis Grèce ngo botinde la ngamo kanda ne longi ya na kanda ya mutu X comme ça na profiter na kota na benda la malembe tina koma ba Panama to ba Londres to babela donc le faire comme mikiliste et ko bungi sa éducation à
malamu bapesa ki yo te. Donc yo oyeba lisusu droit de neste. Hein, toboite, hein, aux amikiliste peut-être comment likondia famille pour ndo salisaka. C'est vrai que balobaka loboko epesa que ça toujours likolo mais so oza bien éduqué, ba bloc a bongo au sala yango te. Donc ba vie na ndenge tolandi pena sujet onde to sali yango, ba vie eza partagé, ba responsabilité eza pe partagé. C'est vrai que ba o bazana kinto bengi ba loko ne connaissant pas la réalité ba mikiliste bazo vivre, hein, parfois on a le droit que mutonga gagner mbongo na facilité. Ya on a après ça bande ko mingi otam sou boulot na ya sala kuna sur les boulot échafaudage. Ce qui a boulot à livraison, ndenge mingi to mona na ba Paris, na ba Belgique, ba boulot ba livraison ande ba mbal basaka mingi o ya basi lo bazane mo infirmière ou bien aide soignante au garde raneta sou amindele wana ba koko a se retrouver na yi. Mais ba boulot on a toujours difficile parce qu'en termes il y a temps aux la temps liberté. C'est ainsi que même comme ça la table voyage ba congé bozaka moi passe mingi pour ba professionnel wana. Alors ba vie ne ka tolobi za partager mais kinwa o azali awa oyo azala pomper na ba réalité mikilo ba misien ba embela biso na banzembo ya kalawana azo comprendre kana na réalité. Donc je disais bandeko bazala ka ketam so azo partager na ba petit na ba tikala to ba grand na ye ba réalité musala na ye et permettre na bango ba ye ba kitendeko so atindeli biso 50 € to ba ko batela yango to kende ko vanda lango tenet na ba bandalo wana na côté ya mampata poto dami poulet mayo to kende ko vanda lango na ba kapela te poto lia ngulu. Il fait ça la musala oyo komona na oyo ezali ketam so se ko soigner mutu ou bien peut-être ko foutela ta nièce neveu to mwana moko classe pour que akotanga. Alors to comme na suka sujet na biso etralika na bino bo réagir bo bisa biso nini bozo kanta par rapport na oyo bo misa na bino moko nga na partager peut-être une façon nga pe na mona mo makambu na zali dans le bon peut-être pas bon partager na biso point de vue na bino na ba commentaire mais aussi bo tikela biso like so bo sepelinde to proposer bino sujet à réflexion oyo avec ben élément to proposer bino yango ne inspiré biso pour que to sola na bino sujet oyo. Merci na bino pe bo mi abonner sur ozana na abonner te ko bossa na pété ko activer notification juste clique na cloche comme on a wana yango de ko permettre na yo rataka souté vidéo to proposer na yo. Merci encore une fois na bino, nous espérons vous retrouver très bientôt avec un autre sujet d'actualité. En attendant, portez-vous bien, petit MTV et le binabino. Au revoir.